Bande ko babolingo topesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya tikete nzamba pambola bino esika bozali lelo eza mokolo na biso ya vendredi ya mabondeli vendredi ya chodie nandimi ke esika ozali oza na ngai pre oza na ngai longo po to lelo tosambela ensemble tosambela na kombo na Yesu Nkolo topesi yo merci mpona pokwa malamu yo opesi biso tikete losambo ya lelo ndeko nyonso ya telemi po aluka yo aza na problème malade aza na problème ya finance aza na problème moko songolo ezali kotungisa ye na sengete nzambe loboko na yo eleka komimonisama na nzela ya losambo oyo kolokamba biso kobandebandeli kino suka omimonisama na mpe molimo santo akamba biso na kombo na Yesu amen. Bandeko tokotanga mwa exhortation na biso apokwa lelo yambo tokota na kati ya barequête oyo tozango na pokwa lelo tokotanga na livre ya Nombre mwa lilendisi muke une petite exhortation na mokanda ya Nombre chapitre 23 tokobanda na verset 20 à 24 kuna nde tokosukisa na matangi na biso na tangi yango na kombo na Yesu na lopoto mpe na kolimba balobi voici j'ai reçu l'ordre de venir. Il a béni, je ne le révoquerai point. Il n'aperçoit point l'iniquité en Jacob, il ne voit point de l'injustice en Israël. L'Éternel, son Dieu, est avec lui, il est son roi, l'objet de son allégresse. Dieu les a fait sortir de l'Égypte, il est pour eux la vigueur du buffle. Et l'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Autant marqué, il sera dit au Jacob et à Israël, quelle est l'œuvre de Dieu? C'est un peuple qui s'élève comme une lionne et qui se couche comme un lion. Il ne se couche point jusqu'à ce qu'il ait dévoré la proie et qu'il ait vu le sang de blessé. Bandeko, likambo totangi awa ezali likambo ya Balaam na Balak. Balak azalaki mokonzi ya Malek. Kuna nde sika Israel azali koleka bayokaki sango ke kuna esika bazali baleki bikolo baleki mboka bongo ntango bakomi liboso bamalesite balobi ke batango bazwi sango wana Balak azwi sango wana zeki roi alobi ke c'est un peuple très dangereux, un peuple très compliqué toyoki basango na bango pour vous dire que yo oza mwana nzambe bisika yo ozali lokolo oza na nzambe me bandoki babangaka yo oyebaka te bamagicien babangaka yo bokiltiste babangaka yo bafetisher babangaka yo po yo oza na nzambe bongo ntongo bayoki likambo wana bamaleki bazalaki panike bazalaki trouble bazalaki dérange bongo balobi na Balaam oyo azalaki prophète balobi na Balaam ete yaka Balak alobi yaka andaki na peuple wana po te nga nalonga bango bongo nzambe apesaki ndingisa te apesaki makoki te epai ya Balaam en tant que prophète alakela libota nzambe mabe d'ailleurs balobi oyo nzambe apamboli moto kolakela mabe azali te donc ndenge oza wana ata koko mwasi ata soki nani alobi okokende liboso te okobala te okobota te me ngai nalobi lokolo oza na nzambe maloba wana ezali sans effet eza na influence te eza na impact te boyoka na se balobi Balaam alobi namoni ezali peuple moko très puissant oza peuple moko très puissant alobi ete kindoki esimbaka bango te mpe bonganga ekoki kozwa bango te yango nazosambela pokwa lelo batia soloka bakota bonganga bakota basense occulte mpona koluka yo ekosimba yo te na pokwa lelo nasambele mpa nzambe wana ete apesa ye longa liboso ya bitumba ndenge oza na kobanga te lokolo oza na nzambe elongo akolongisa yo tokangi miso mpona tosambela kanga miso zwa position na mwa minute moke oyo na kekeleke to tozopesa osambela ngai elongo alleluya amen amen alleluya amen amen alleluya amen amen alleluya alleluya amen amen alleluya amen oh alleluya amen amen alleluya yesu azali nzambe amen azali nzambe amen azali nzambe amen alleluya bandeko siko ozali tozotombola likunzi na moto
tozotombola mosungi na bikamwa, tozotombola libanga na talo. Bible lobi kaza secours oyo amakaka jamais na jour ya détresse. Nzambe azobatela yo, azobundela bitumba, azokota makambo na yo, azoleisa yo, azosekirize vi na yo na butu to na moi. Ata bato batelemi, ata bato basali makita ekosimba yo te, pote Nzambe azobatela yo. Tombola Nzambe esika ozali, pote azosala bolamu. Nzambe na bikamwa totomboli kombo na yo, ozali ziba, mokonzi na nguya, mokonzi na nkembo, mopundi mpe molongo, yo telemaka na bitumba. Nani azali lokola yo? Ozali protection, ozali appui, ozali véritable Dieu. Ekomami ete Nzambe na likolo mpe na se na sama bene mabolo se fukama liboso na yo mpe minoko nyonso etatola ete yo ozali mokonzi, ozali mosungi, ozali mobateli, ozali moyengemeni, mokonzi na nguya. Yo telemaka na bitumba, yo mopesaka kimia, yo pesaka elonga, yo pesaka elikya epai bato balembi, pa bato bazongi nsima. Otelemisaka nkolo bato na yo nkolo mokonzi na ntango ya mpasi, na ntango ya mikakatano. Olobi nakotika bino te, nakobwaka bino te ata kokotambola na loboko molili ya kufa. Ozali Nzambe, lokumu ezonga epai na yo. Masanjo lipelekemu bandeko, tozolela mawa na Nzambe ekita na bandako, ekita na eglise na biso sebeko Jolobinza, ekita na bakambi. Bondela mpona libota na yo, sengama na Nzambe, Nzambe ayoka mawa, akate tumbu te, abwaka biso te, alibisa biso, ayoke na biso mawa, pe apeto na biso na makilane to bondela biso na kombo na Yesu. Nzambe tosambeli, Nzambe Abraham, tikete nkolo, oyokela nga mawa, libota na ngai, bandeko na ngai, liboko Nzambe, famille na ngai, lingomba na yo, tobele mikolo, kitsama wana yo, yo mokonzi na nguya, yo mokonzi na nkembo, osopaki makila, pona kosopa biso, bato tobwaka maki, oto teka maki, oto laki abandonné, tozalaki délaissé, déconsidéré, à cause à masumu, yo pesi mbeka, opesi primoko, ne kulusa Golgotha, pona kosomba biso, bongo Bible lobi, soko limbisi, obosanaka, tu as dit, je ne me souviendrai plus de leurs péchés, ni de leurs iniquités. Comme tu pardonnes, tu ne te souviens pas, tu oublies le péché de ton peuple Nzambe. Tiketo limbisa, pema kilena yo, esopanaki, pona ko petola biso, yo salvo santo, biso basumuki, to pousse ne pa na yo, petola mitema, petola bomo na biso, na kombo na Yesu. Bande ko na tango yo. Tozo prier kozali ete molimo santo apeso makasi, molimo santo apeso makoki ya confronter ya kolonga ennemi. Bonde na Nzambe ete molimo santo atondisa yo, molimo santo apeso makasi, molimo santo adirige yo, orienter yo, apesa yo kimia pe apesa yo esengo. Bonde na ete molimo santo atambusa yo. Nzambe na biso to prier molimo santo, molimo na bikamwa, molimo na nkembo, bilobike molimo santo otozwi azali esprit ya humilité, mazali esprit oyo azali koganga aba père yango to prier nkolo pona bomoi na biso, pona lingomba na yo, pona bavi na biso na tango nkolo oyo mopepe ezoningana mbonge ye molimo santo apesa biso makoki, apesa biso makasi ya kotambola na elongo yo kamba biso. Molimo santo se révéler, molimo santo visiter, molimo santo guider, molimo santo canaliser par pensée, par raisonnement, par idée ya bato balembi bao bazongi nsima opesa makasi na mabota na lingomba na biso. Molimo santo apelisa moto ya konuka nkolo kotambola na Nzambe elongo nkolo mokonzi. Tosambele epai na yo, sopa nkembo na yo, sopa nguya na yo, molimo na bikamwa yo nde ofongola biso miso, ofongola matoi kolo tomona mpe tososola toyeba mabombami na yo na kati na bavi na biso na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Nazosambela epai na yo bien-aimé bakomplot ezosalama, baprogramme ezosalama esika yo ozali oyebi te banani babongisi baprogramme, babongisi bakomplot ya mabe. Bilobi ke s'il forme des complots, cela ne viendra pas de moi, comme cela ne viendra pas de l'Éternel. Cela n'aura jamais des effets, n'aura jamais de l'influence, n'aura jamais de l'impact
impacte dans ta vie. Yango sans zambe, bato ba telemeli yo. Oyo bazo sala ba programme, bazo sala ba projet mabe. Yebi sans zambe, ba kolonga yo te, ba kosimba yo te, yo na bana na yo na libota na yo. Na kombo na so sambeli zambe tata. Tozali ko bondela sikoyo. Pona mabota na biso, Mungu na telemi, avondi makita, avondi ba programme, azobongisa mabe. Pona mabota na biso, pote kufe kota, makama nkolo, mi pepe ya mabe, mi tabo zambe, o atina mabota, to sambe ne pai na yo sekol sengola loboko, ete monguna, azana makokite, ya kolonga bomo, ya kolonga mabota, ya kolonga ekolo na biso, ya kolonga eglise na yo, nguya mokote, eko domine eglise, eko dirige eglise, soki yo te nzambe, telema nkolo, molimo santo kamba, molimo santo sunga, pesa biso longa, libosa bato nyonso, oyo ba se comploter, oyo ba se ligue, oyo ba programmer, mi pepe ya mabe, balobi kufa, balobi makama, balobi mbonge, eko telema nzambe, kota bitumba na biso, belongisa biso, au nom de Jésus. Bien-aimé, au monde église de ça à peu près 3 mois. Église de Sambe la terre. Nous sommes en train de battre le corps à Oyoboye. Biso ba Christo photo telema. Pote confinement et si là. Tozana posa. Tozonga na musala nzambe. Musala nzambe songa. Pote bandimi. Bamona le boko nzambe. Yamona senge sika ozali. Sambe la pona mangomba. Nzamba pesa nzela. Nzambe asunga. Poso ki alobi. Pe makambo salami. To prier. Pote nzamba fola nzela. Musala na ye. Ezonga nenge salaka. To sambeli. Kolo tozokanisa. Ningomba na biso. Église corps du Christ. Oye palanga. Na moloko mobimba, na mokili mobimba, tala malade koi, oye pesi meko, ete bakanga mangomba, tala tuke na 3e mois, nzambe na bikama, yo na lolo lobi nini, biso ba santo to telemi, pona ko prier, bilo bike, soki okangi, moto ta fongola, soko fongoli, moto ta kokanga, yango to fongoli nzambe, ba décision, oye zali établi, ba loi nkolo, oye uti pa bato na mokili, pona ko bloquer mosala no nzambe telema fongola banzela telema sala telema tikete nkolo église ezongela mosala tokabi nkolo mokozi mboka na biso Kongo yoza nzambe kota bitumba me ozosala molili ozosala makolo pour les désavantages ya mosala no nzambe tosenge epai na yo otelema otanda loboko na yo opesa biso biyano na kombo na Yesu. Bien-aimé, mikolo yo ba mort subite okoyoka ndeko wana bela kite tokoyoka kaka kufi okoyoka wote ayoka libumu pasi peme komaki mokuse mbala moko akufi nzambe na ngai na lingio sambela yebisa na libota na yo mort subite kokota te na ndako na yo na libota na yo na église na biso tozo refuser mort subite ekota te papa kufa te bazala jamais la terre na coronavirus esika bazata lekani epa moto azala ngo mais nzamba couvrir na ombre na ye pote maladie na simba yete tosambeli biso nyonso au nom de Jésus nzambe na bikamwa tobondele pai na yo kolo molimo na kufa oyo etelemi na mboka Kongo mipepe ye bambonge ye bitumbe ye yoza mobundi mpe molongi kolo na ngai nzambe Abraham sembolo loboko mabote na biso bafami na biso kufe kota te babosibite kota te maladi oyo coronavirus ekota te epali bote na yo na sebeko toyoka jamais mutu azali ya terre tozokota na babis tozokenda bare tozokenda bawenzi toyimba tozokutela bango te me nzambe oyo singi na nkembo soki yo singi moto ta kosimba yango toprie ete fami na yo na kati eglise ya sebeko jelobinza me bawasana bapoto nzambe grâce na yo couvrir bango nango couvraki Marie na ombre du Saint-Esprit tike to couvrir église na yo peuple de Dieu kolo libote na nzambe libote na ngai bandeko na ngai nzambe basimama jamais na molimo na kufa na moko na contamination nzambe couvrir nzambe sécuriser nzambe protéger au nom de Jésus tozotelemela miango ya Satan ba programme ennemi tokobuka mona komona to bebisi miango ya Satan to bebisi
ici miongo monguna to pepe ici ba programme ennemi to rendre ni les sans effet au nom de Jésus pete fongoli bikuke na pamboli église na pamboli botana yo na pamboli ba famille na biso tikete kimia bolamu bikama pelo elanda biso to longa peto kende liboso nzamba pambola bino na kombola Yesu to bonde to lobi amen. Merci beaucoup. Nzamba pambola bino pasteur Freddy oazali molinga bina bino solo ya tango nyoso to kotika bino te moko biso zali wana pona ko s'encourager nzamba pambola biso encore na kombola Yesu amen.